CongoFrance.com. CongoFrance.com, site ya Tolo Masolo à danger, Masolo à Kitoko. CongoFrance.com. Internaute de Congo France, merci. Vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Aujourd'hui, c'est une journée un peu spéciale parce que, vous savez, notre ami, notre confrère a été bien sûr incarcéré, bien sûr à la prison de Makala. Aujourd'hui, je vous annonce que Ken Piana Pitopale, Montona Vérité, est bien libéré. Donc nous sommes avec lui. Et Zara moi, il a un peu spécial pour annoncer Bino. À travers le monde, journaliste Nabino la vérité, Azali Banda, et puis Narosen Nabino surtout la polémique, et ça la polémique te, abato ça to signaler Bino ka pour Ken Piana, ndeko Nabino Aza déjà libéré, voilà, tous ça Nabiso a ensemble na maman Nabiso a boti pe Ken Piana, naro to kopese bonjour maman. Bonjour. Moral les en place quand même, to yebi ko za ki likolo matakita, siko boni. Sikonga na sepeli na kumisi nzambe po ayokaki losambo na ngai nazalaki olobaka nzambe ekutana na Koffi Olomide po alimbisa leki na ye. Koffi Olomide pe akitisi motema abimisi leki na ye, ye mutu akangisaki ye mutu abimisi ye, en tout cas alimbisi ye nzambe pe akulimbisaka ye kaka. Donc tout ali bien ezali kamba leki na kulutu. Koffi ayoki nde maloba ya famille biso famille nde to sengi bolimbisi makasi to lelaki ndenge nyonso pe ayokeli biso en tout cas nzambe apambola biso koleka ndenge azali wana abakisi ye pe mikolo amona bakokolo na ye akobaka na motema mawa ndenge wana me apesa ye ka aleki lokwa punition po leki asalaki mabe me mawa ekoteli ye liso bileki na ngai ovanda na sika ndenge wana mikolo ebele bongo te ayokeli pe ngai moboti ayokeli pe sere na Angel en tout cas tozana eloko pe akozongisela ye te nzambe ye moko oyo atikaka na nyongo ya mutu te nde bakozongisela Koffi Olomide. D'accord maman, alors baotalo ebele surtout famille Makizembe ebele na Londres baolanda yo bagotie mascotte bazali bakuluta Ken Piana okoloba na bango nini? Na pesi bango ka mbote. Na pesi mbote na nani na Emelu Mbala mwana nanga mbali. Angel Makizembe, Bébé Makizembe, Aloïse Makizembe, Béatrice Makizembe, Coco Makizembe. Coco Arafat Makizembe, ngape na bagisi. Alors tout le monde s'appelle Ken Piana, au Azana Biso, Pitopale. Mais ça n'a moi chaud pour deux fois. Papa. 5 jours après, vous avez bisoté hein. 5 jours après, et ça 5 jours, on a gagné ma vitesse, mon vie. Parcours ya mutu soko le kana nous présenter c'est que ozana nous confirmer na musalo salate moni prison ngo et comme net ba comme pona biso ka bato kitambo mosaka à côté prison ça ya côté prison on est na chambre moko kaka pavio disait ya biso tout ba na kitambo vraiment donc il salinga moi sentiment trop place ça c'est lalaki na kiola la kuna place ma cause ndeko na ma cause ya faire lalaki biso tu pena to passer pena na pavillon moko bato bayambaki ma cause bango bayambainga bao bayambai sai bayambinga bao bayambai ka Mosaka donc badouche bango tu basukola kinga na kyo mona ngo siko na miso donc eza pas si trop quoi Ken Piana batebele ba otala yo ba ebele surtout na royi bisa ba remerciement ou ba soutien il y a maman na biso Mercico, la première dame de Lausanne, a soutenu Kyo. Il faut qu'on se le dise. Donc, Mercico, Motemago Belisha, et puis la maman de Andy Rich Louawa. Un enfant pas comme les autres, en tout cas, qui de cœur, tout le temps, comme on WhatsApp, à a boni Ken Piana. On a évité ce qu'on a libéré les lots, qu'on remercie par rapport à la libération. Franck, merci beaucoup. Je remercie Franck, na ba démarche surtout Bosali Libanda. Grosse moli na biba merci na kopesa été parce que moni na monde na biso la presse na monaki muto aza na mutema ya mawa koleka fio grosse moli penazate parce que grosse moli vraiment problème ezalaki neti ndekone pena propre ya famille nazo problème en tout cas grosse moli merci na pesi merci à trop na ndeko utotanga merci ko merci ko dame de Lausanne la première dame de Lausanne. Na pesi ba merci parce que moni muto azo soutenir yo na moment mawa aza muto ya ko remercier toujours na remercier vraiment bande ko nyonso na bike ebele sala ki bango plaisir Ken Piana kangami Ken Piana a souffrir na boloko mais batu bazalaki na ignorance ba ba kite muto ko limbisi bango Ken te nga limbisi po ba yeba kite mutaka nsinga
nga alobaka ngo Koffi Olomide aza grand frère omoni leki azobunga yaya ifa corriger kaka nga pena nabungaki pena makasi batu baloba te ke nga aza besoin te batu bamona Koffi Olomide asali mabe Koffi Olomide apesi nga correction oyo lelo nazwi pe te ya comprendre ndenge nakomemela vi nanga parce que vi nanga nazalaki omemango mpe na mwa loenge na okota makambo moko boye oyo ifale pa na kota na loenge donc na yo comprendre que na prison kuna chaque dossier boye injure boye eza na infraction boye donc eza place moko boye oyo nga nake ko apprendre en tout cas na remercier Koffi parce que ye mutakangisa nga ye ke peka mutabimisi nga donc esalinga plaisir à trop nandima te ke Koffi Olomide azala na mutema mawa boye donc muto aza na bolingo moni vrai bana nzambe eza bato bazaka na bolingo bato bayokaka ba pardon ya bato donc Koffi Olomide po nanga na kozwa isusu na rang ya ba artiste profane te na kozwa na ba rang ya ba artiste chrétien po RCR nanga Angel Muswahili Makizembe aleleli Koffi alobi yo zavie nanga ndenge basololaki na ba Gauthier Mascotte surtout Gauthier Mascotte en tout cas nzamba pambola Gauthier Mascotte vraiment makasi omoni Frank Stemai bato na kanisa ki ke soki na kangami bakoya soutenir nga en tout cas na moni présence ya mutu moko te donc nandimaki te ke Koffi ndenga kangisa nga kaka Koffi wana kaka nda yo libérer nga en tout cas nazo assuré bandeko tu ya monde mutu moko beta lisolo mabe pena na kombo ya Koffi Olomide te Koffi aza vie moko très bien oyo asalaki ezaka ko éduquer mutu omoni mutu azo peso éducation na mutu azo kabelo mbongo mutu azo éduquer yo aleki même mutu azo kabelo mbongo na valeur pour éducation ko yodo fi mobimba voilà net ndenga apesinga mwa punition na mona makala pe ona kaka na sango makala siko na kyo découvrir ke bambe tozalaka ya mususu fa na mwasi no na pale bo betie mbata mozo bato ko sala ngo pe ba 5 ans de prison po nyonso aneza ba konta ngo na viol kaka donc eza biloko mo boye nake ko apprendre makambo ebele même mwana no ya ndako o bota oza na droit ya kobete na loyenge te d'accord kan piantoza eza plein moment esengo pour na biso pour photo kabala moi faire mais na lingi sikoyo o remercier batu moi liste na bika zama mulai otanga bakoma banani merci premièrement nazo remercier maman nanga mama botanga yo tozana ye mama Julienne Wabiwa nazo remercier pe nga naza mwana na remercier pe bana na ye sœur na biso aliboso abotela biso Angel Muswahili Makizembe po mama nda botela biso donc mwana oyo abimisaka aliboso yenda salinga na bima na relation na ye na grand mopa o sœur nanga Angel Muswahili Makizembe na remercier ba sœur nanga mususu bébé Makizembe, petite sœur Béatrice Makizembe, ingénieur Aloïse Makizembe, Koko Arafat, il vient dans Koko Arafat, grand prêtre, il vient dans Aimé Lumbala, Talara commandant Cousteau, les gens n'aiment pas les gens, papa ya Julia Makizembe, n'a pas essayé Bambo Théâtre, n'a pas essayé Bambo Théâtre, n'a Gauthier Mascotte, Frank, le boss idéal, Gauthier Mascotte, a se déranger, il n'a prison à Zobenga, n'a pas essayé merci na Patrick Mayangi. Patrick Mayangi to sola kala depuis longtemps mais Patrick Mayangi azobenga tina prison en tout cas Patrick Mayangi bambote no ngwana Frank moi lo ba trop ezate na remercier ba Léopard de la SAP chancelier Mobonda ne boya ki talanga na prison ponga place na sala kana monika ba Léopard nde ba yo talanga nande konanga kovo mamona réalisateur moko polémique là-dessus c'est pas important alors grosso moulure ken peut attendre comme na yo awa oza parmi bato bo soutenir qui est to ken na polémique na batuté parce que awa toza justement to fêter parce que tant to ken na prison tout le monde to na mawa siko yo aza libéré nzamba wi ko na biso il faut to sepela oko lo banini par rapport à libération ken piana. Ok, merci beaucoup Cordon, merci beaucoup aussi à Mouna artiste, métier noir, Mikolo Posmino Bengem métier noir, nga vraiment j'espère que bon mona qui depuis bakanga qui ken des Cordon nga Franck Disuka Stemai, taille commercial à lobby, to linga trop polémique mais ken piazan de ko moko ya biso yo, pas si yo toyoka ki ndeka na lobaka lelo zo ki ken pia lobby pe ko zo pe Cordon nga Franck Disuka Stemai, lobby kuna pe ko zo pe Adam Suluzolo mwana suka nzambe mais
bayebaka baninga ya malamu na tango ya passe. J'espère que bomoni ndenge tokabola ki mawa na Ken Pia lelo Ken Pia za libéré siko mitema na biso pe ekiti mutu na mutu sikoyo azo continuer na musala na mais nga vraiment conseil on Europe sa Ken. J'espère bomona nga na sala émission sans polémique. Alors les rapport on kobanga batute po ya koboya ba problème po eloko elegi à part Nzambe mutu alegi na mutu na si azate meto evitaka na biso ka ba problème Ken Pia tant que ndeko na nga conseil on Europe sa kaka alinga royoka batute azalaka ye akotaka na ba polémique ya batute azalaka nera ye asalaka ba émission na normalement ndenge batu nyoso basalaka po déjà ça ye bana Ken Pia pito pale aye bana déjà conseil nga na kopesa yo Ken Pia tant que ndeko na ngai collègue na ngai il faut kokimaka na ba polémique salaka émission na oka normal ba oyo balingaka ba kolingo ba ope balingaka te nde bangwana ba kotindo na erreur ofinga poko ta polémique lelo j'espère ozaki na prison to monaki batu ebelete o bayaki kokabola pasi wana na yo mais ba roselo tongo bima margo lobi kaza vie na yo asolo libie ye muta libero mec erosala na batu mususu ope ba koya lisusi mana yo ba koya ko intoxiquer no ken ayo so côté les poignées ni finga mais ba robosa na place otongo ba kokango bango ba kozala te ba kozala bien mais na ebite mo emonono pe na batu nyoso oyo comme conseil nga na peso na ebite soki rosala lango to rosala lango te tamso ozolo bakara po lelo uti ko bima la prison tamso après be monsieur ko ya to mona susu Ken pito pale azongeli su babilo na wana ya koboya batu ya kofinga batu Ken Pia. Merci Grosse Moli. Eloko lobi eza nango normal mais omoni soko kotina nu makala te o comprendre pas si ya makala te omoni mutu auti makala nga eloko kamusa nga mutu autaki makala aye susu ko sala mbeba zongi lisusu omoni Grosse Moli eza na batu oyo bakota makala na ba dossier ya msu ya mike kaka mais baebi mbula bakobima te. Donc ngai vraiment na habité bolamo Kofi asali pour dossier na ngai ezala msupe ba déjà pe na nga na ba prison parce que Kofi Olomide aza plaignant moko aza makasi nanu ya makasi donc Kofi soko zana un problème aza plaignant pena o akuba OK bokozo ba intervention ya ndenge tout yepe akuba na ba intervention donc Kofi soko zana un problème donc il faut pikara apende po soki ye moko afungoli mutema tatika yo ye baka kosibi wana nazo ebisa yo force ya Kofi Olomide na comprendre ngo ndenge na kangami aza grand frère nga na sala ye makambo par ignorance donc ina kozongela ngo jamais yango na pesi ba merci à trop na landi pe bandeko na msusu ba soutenir nga pe de loi ba artiste tozina tisai na micro ya Frank Stema isai na landaki ba publication et salinga bien na landaki pende ko na biso c'est Léo Scram et ça là toujours bien en tout cas merci na c'est Léo Scram pour bandeko pe ba soutenir yo na momoza na pasi faut qu'on remercier bango pour ebele souci na bango zalaika Ken Pia na Kofi a coincé mais mutema ya Kofi Olomide za mitema na bango te Kofi Olomide za na mutema ya mawa donc il calcule na bango pena ikema. OK, merci beaucoup pour ton clair na biso question nga mogetikala ki Ken Pia. En dehors ya Kofi pour marquer Kofi aza fort. Est-ce que na ba artiste mususu o pe batikali est-ce que Ken Pia o continue ko finga bango to eloko yo uti ko zwa na prison et apprendre donc à partir ya lelo prinza o lapi na ko finga ba artiste na biso. Te omoni ba artiste biso to finga ba artiste te to senga nde ba konzi na biso ya ba chaîne soki mokonzi ya chaîne tel oyokana na artiste musicien te polémique wana ezalaka kaka entre kolo chaîne na artiste batika kokotisaka ba travailleur na bango na babuzoba soki travailleur azokota yebisa travailleur atika mona eloko komo boma biso omona chaîne boye eyokana te na artiste musicien boye omona travailleur nyonso bakoya batangelo komba musicien na tellement yokana na patron chaîne te yopo koti na buzoba. Donc babiloko wana bakonzi na biso ba chaîne nanu batiaka ba polémique na bango libanda ya musala o biso tozo sala soki lelo ba chroniqueur tozo tomber na berrer eza pona ba ranking ya ba kolo chaîne pe bakoma koti sangoti et pas ba travailleur c'est pas bien. OK, merci beaucoup nga vraiment na keka mingi na mabanga po balobi batunyo so to boire bango te ba soutenir biso na batanga parce on ba à partir de aujourd'hui Grosse Moli na habité so na boire batu to na boire batu mais merci beaucoup à Makizembi Angèle, merci beaucoup à Makizembi bébé Aimé Lumbala, merci beaucoup à Makizembi Aloïs, Makizembi Béatrice, Makizembi Coco, merci beaucoup on a vraiment baza bato penda ba soutenir ki Ken Pia pe bazala ranaye dans de tous les temps de tous les jours. Merci
beaucoup à Vieux Gauthier Mascotte, vraiment to santa qui est to mona qui est vraiment quand des cordons en le l'homme idéal à Vieux Gauthier Mascotte. Comme il les boss, c'est accordant à surnommer les boss idéal Vieux Gauthier Mascotte babi ou Mélanzambe la bango. Bon anniversaire aussi à Malolo Nzamba ma maman le 17 au dimanche déjà. To refêter déjà anniversaire à Nzamba ma maman 47 ans. Balobi moi la mukene lunga ba bébé. Merci beaucoup à Jimmy Achueki encore et toujours. Merci beaucoup à Kervin Poutou super vert moi na ya Angola grandi dans Inde Nzambe ya Kabelo. Merci beaucoup ya Nzambe ya Kabelo na partir Inde wana Kervin Poutou Nzamba Kabelo so beaucoup mona ba Kabelo grâce à Kervin Poutou. Merci beaucoup à Jimmy Achueki et encore toujours moi na ya France ya solo. Merci beaucoup Cordon na habité na sisi son rozongi salanga micro nanga oui. Ko bossa nete Richard Amele l'international vient merci ndenge otika petit noto benga ki toujours trop na niveau ya prison Richard Amele Carlos Kabasu batunyo sopena bazeti kiri bapatuka pangala merci okay, merci beaucoup merci Frank Stemai ndenge bolandeli dossier nanga e bandeli tisu ko bike nazalaki surpris nabi maboy na moni Adams nabi maboy na moni Frank nabi maboy grosse moli oh na bien bande ko nanga pena balandinga donc babisenga na no lobby boyaki ozelanga bobulai na bima lobby bolekisi journée mobimba lelo su boye bolobi soki ya kobima te mais to passer journée kakawa en tout cas bolingo na bino pena o bolaxi envers nga en tout cas merci beaucoup vraiment. OK, merci beaucoup Dieso la London. Merci beaucoup à maman Emily Nzemba motema tous pepele ya mbetolo. Berthe Jonga moto na Nzambe. Merci beaucoup. Voilà, merci Ken Piana. Donc je crois Bolandi Bino Moko. Ils ont justement entretien Moko spécial par rapport à Libération Ken Piana. Merci à tout soutenir Bisso. Merci que la première dame de Lausanne. Je crois Bondelina va soutenir Ken Piana et tout à fait reconnaissant par rapport à cela. Merci à tout Bengaki. Attends comment il y a pas na Facebook pour tout nanga sangwa Ken Piana. En tout cas, nous sommes de cœur avec vous. Vous avez un bon côté, mais souci wana ko tuna na WhatsApp, na Facebook, boni Ken Piana, boyebi ke non, ngana za mingi na Ken Piana. Ils attendent à passer comme te na kana yeto comme quoi Barabas te. Ngana ndimena za kana Ken Piana, tina suka ti lelo. Na leka na Ken Piana. Merci na Fanny Bongende, merci beaucoup na Mbulu Jolivette Ntsamba, la reine de Bordeaux. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup à Noël Okito Black Dedon. Ici Kozali, pas tu aurais moi na Mouteketa. Donc la famille reste la famille. Merci à Bertin Djonga. Merci également à Keno Moukena, les garçons de Tindikiti, bien que na musika, ou kanisi Ken Piana. Merci à Bandeko tout, hein. Tu n'oublies jamais le Gauthier Mascotte, le boss idéal. Pour notre soutien, Bandeko tout, soutien Ken Piana. Vous avez ébélé, on ne peut pas citer tout le monde ici. Ils ont juste spécial. Merci également à notre boss, Didi Pumba Josué. Donc pour nous soutenir pour Ken Piana également. Vous avez ébélé, et merci à Mouna Cédric, artiste, donc pour la prise de vie, mais aussi la réalisation. Je remercie maman. Pour sa maman, et vous avez moi pas si quoi. Merci, allez, au revoir.